mais tala moto bato bazalaki mibale mais ntango troisième personne aye kosangana kati ya bato bozambe ya bato ekomi kobunga esengeli oya tofukamela mama moko songolo esengeli oya tokota na enseignement ya magie tokota na enseignement ya showbiz tokota na enseignement songolo biso na nzambe ntango ozwaki mosala oyo ozwaki yango na koveluka na magie te ntango ozwaki libala okena na magie te ntango libala ye kovanda mama moko songola biso te pozwa nde zakala otia na bile ya mobali ntango mobali akolia alangwa yo koleka bote na bino balandi ya Boussole TV lelo ezali mokolo malamu mokolo ya kokumisa nzambe pe totalisa kaka bato lolenge nini nzambe azalaki moninga ya mutu pe ntango nini mutu akabwanaki na nzambe eloko nini esalaki moto akabwana na nzambe nde tozali na mosakoli Onésime akotangela biso mokanda na nzambe kobanda na mokanda ya Genèse 3 kobanda na mokanda ya limoto ya liboso tiko kita na se kote zama kosuka soto kosuka wana mikanda zama mingi ya kolanda totalisa bana nzambe lolenge nini toki kotambola mpona kosala mosala ya nzambe totangela kombo na Yesu Kristo. Je lis au nom de Jésus-Christ, Genèse chapitre 3, le verset 1, et nous descendons. Le serpent était le plus rusé de tous les animaux de champ. Et l'Éternel Dieu avait fait. Il dit à la femme, Dieu a-t-il réellement dit, vous ne mangerez pas tous les arbres du jardin? La femme répondit au serpent, nous mangeons du fruit des arbres du jardin. Mais quand au fruit de l'arbre qui est au milieu du jardin, Dieu a dit, vous n'en mangerez point et vous n'y toucherez point, de peur que vous ne mouriez. Eloko nyonso na kati na mukanda na nzambe etambulaka na instruction. Nzambe azwa na mutu alliance achaka eloko bengi lokola mokolo to mibeko na kati ya likambo wana. Mais nzambe ayepa azwa na Adam na Eve lokola baninga na malamu eloko liboso atelemisa ezalaki mibeko parce que yebiki na kati na mutu nyamu ekozala mabeko kozala bolule kozala ya pamba pamba ndai ko bisala tukeno na pesi bino bozwi evangeli malamu bopanza na kati na kimia na esengo bomona munene na nzambe to elengi ya mokili na bino metala moto bato bazalaki mibale mais ntango troisième personne aye kosangana kati ya bato bozambe ya bato ekomi kobunga nakotalisa na bato ke sika bozali na kati na lisanga bato mibale mais oyo ayaka lokola moto ya misato azalaka mobongisi ya masolo te azalaka moko ya mobongisi na kati na bato lolenge moko totama na kati na mokanda oyo Adam azalaki ye kaka na mwasi na ye batie bango na kati na elanga lokola basala mosala ya elanga bakengela elanga ntongo midi poko mais moto ya misato aye amoni ke eza malamu te bato bavanda na kati elanga wana esengeli bango babima po ya vanda lokola bokonzi na kati elanga wana tanga mokanda toujours Genèse. Genèse toujours chapitre 3, le verset maintenant, le verset 5, dans le verset 4. Alors le serpent dit à la femme, Yoka, vous ne mourrez point. Mais Dieu sait que le jour où vous en mangerez, vos yeux s'ouvriront et que vous serez comme des dieux connaissant le bien et le mal. Bana nzambe na pamboli nzambe malamu makasi mingi koleka kotalisa bana nzambe lolenge ni totambo na kata mpepe ya mboka oyo ezala bato ebele na kata mboka oyo bapesi ye musala moko songolo abandi musala ne malamu akobanda musala ne lengi makasi na salaire ya mukie mais troisième personne kwa kobakisa na kata musala wana kwa talisa yeke musala oyo lingo sala oyo pokende nango liboso esengelo ya tofukamela mama moko songolo esengelo ya tokota na cinéma ya magie tokota na cinéma ya showbiz tokota na cinéma songolo nde loko wana
troisième personne nde Rizi ya diable. Amen amen hein. Nde Rizi ya diable. Nde mutu azokabula biso na Nzambe. Tango ozwaki musala oyo ozwaki yango na kozeluka na magie te. Tango ozwaki libala oyo okena na magie te. Mais tango libala ye kovanda mama moko songola biso te poso nde zakala otia na bilei ya mobali tango bala kolia alangwa yo kolia. Est-ce que Yesu Kristo azala makasi ya kolangusa mobali bolingo te na mwasi na ye? Talanda kisa. Est-ce que musala yo zwi soko ozwi 1/10 to primice ya musala wana opesa na Nzambe Nzambe ako multiplier musala wana te nakata musala na yo revenir ya musala na yo soko opesa wana Nzambe c'est Dieu là ayebi kopesa bolingo te aza Nzambe a rendez-vous du donner du recevoir. Yes. Quand on pèse confiance yeba kopesa wa bolingo ako multiplier pe bolamu makamala nakata wa moina yo pe même na nakata de langa na yo kanga mukana mukana. Limbisa po mukandeza kina mabu na eza na code ma téléphone na bino. Genèse chapitre 3, toujours le verset 6. La femme vit que l'arbre était bon à manger et agréable à la vue. Liteya ya mabe ekoti na kata mwasi amoni ke mbume ezali elengi pe na kolela kata bomoi na ye. Et qu'il était précieux pour ouvrir l'intelligence. Alula ki pe pona kofongola bomoto to male na ye. Elle a pris de son fruit Azipe o na mbuma et en mangea. aye kokoba na kolia. Et donna aussi à son mari Abombela ki pe mobali na ye pese pe mobali na qui ye. était auprès d'elle et il la mangea. Waza ki pene na ye pe alia ki mbuma. Les yeux de l'un de l'autre s'ouvrirent. Miso ya songolo to ya pakala efongwami. Ils connurent qu'ils étaient nus, Bongo ba ye ko sosola ke solo to zaki bolumbu. ayant conçu de feuilles de figuier. Alléluia. Na ina yebisa bino lolenge moko alikamtuza na ngwa mukanda oyo. Au commencement muta yebaki teke aza bolumbu. Ndenge oyo posa boye na sa moyo nano ye oyambi Yesu Kristo te. Oyebi nanu te ko za bolumbu. Maintenant muta kolinga ka azwa richesse ya bozwi. Azwa molimo santo aye koluka abakisa biloko zanga tina kata makambo. Nde kisi yo kosimba wana ekofongola yo miso ekomona molimo santo kimio miso abondo kifongwana. Obimba mona poisa. Okoy mulumbu mbala moko liboso na Nzambe. Tout yo sale comme dévoilé. Nzamba azalaki musika ya mutu te, azalaki toujours pena mutu. Matila ki mutu tan, api na kate sengo na kate na bomo ina ye. Pe na kata jambe. Mais sima ya bango kolia mbuma oyo. Bami monike ba komi pamba liboso na Nzambe. Pena na Nzambe okwaso kopusa na te. Nele ko nyonso mutu atamboli na masumu. Akoma kamusika na Nzambe. Akomi ko banga ta kuputa pena basala na Nzambe. Akomi ko banga kuputa pena mwasi na ye. Akomi ko banga kuputa pena mbali na ye. Akomi ko banga kuputa pena bandeko na ye. Kwa akomi likama liboso ya bato. Alors ils attendirent la voix de l'Éternel Dieu qui parcourait le jardin vers le soir. Et l'homme et sa femme se cachèrent loin de la face de l'Éternel Dieu, au milieu des arbres du jardin. Mais l'Éternel Dieu l'appela et lui dit: où es-tu? Il répondit: j'ai entendu ta voix dans le jardin et j'ai eu peur parce que je suis nu et je me suis caché. Et l'Éternel Dieu dit: qui t'a appris que tu es nu? Est-ce que tu as mangé de l'arbre dont j'avais défendu de manger? L'homme répondit: la femme que tu m'as mise auprès de moi m'a donné de l'arbre. Et j'en ai mangé. Il y a des hommes incapables avant ça la likambu. Amen. C'est l'homme qui est le chef de la femme. Amen. Amen. Mais il y a un conseil, oui, il y a un conseil na biso. Mais ça, un conseil, directement, au lieu de conseil, il y a un mot, mais conseil na mokelo apesa ndo atepesa no jardin wana ozoyeba yango te owoli kolia mbuma sima ya kolia mbuma okobo tuna siko papa mwasi opesaki nganda apesi nga mbuma oyo yango likama konza ambasadi na mwasi wana
yoka miko alikamu na bango. L'Éternel Dieu dit au serpent, puisque tu as fait cela, tu seras maudit entre tout le bétail et entre tous les animaux des champs. Tu marcheras sur ton ventre et tu mangeras de la poussière tous les jours de ta vie. Je mettrai inimitié entre toi et la femme, et entre toi et ta postérité et sa postérité. Celle-ci t'écrasera à la tête et tu lui blesseras le talon. Et il dit à la femme, j'augmenterai la souffrance de tes grossesses. Au moment où Zamba pesa ki mutu bozui apesi lipamboli. Metango mutu a désobéi na bozui ya Nzambe to na musala ya Nzambe. Zamba akobi na kolakela mutu mabe. Zamba za muninga na biso te. Eleko nyonso Nzambe apesa ka mutu kubofunuki. Apamboli na bozui na ye na bolingo na ye. Kwa kokipe ko boya kopesa yo. Bato kopesa na sa moyi baze bele bakati baze bele. Oya kopesa mapesi bino. Si ma kopesa bino bobozi oyo bo pesi Nzambe mu Kongo bokofuka melabike. Kaka tango yo kofuka meleke. Nzambe mbala moka abani ko kolakela bino mabe. Lolenge moko na mboka na biso Kongo, Nzamba pesa nkita na kata mboka oyo. To senga Nzambe loko moko te. Oye na mai toza riche, oye na Zamba toza riche, oye na bokozi toza riche, bato maele toza belao. Me batu bakesangisa mayele ya mulili, mayele ya mai, mayele ya Zamba, ya bonganga, ya franc-maçonnerie, ya bakisi nyonso ya mokili oyo. Tala sika Nzambe apesi mboka na biso moko. À cause de l'écamouan, Nzamba bandi ba malédiction. Il y a des gens qui meurent dans le cas du jour au nuit. Ba mort subite ko na te. So ki na ba rompo ba tie ba mitamu na bango. Kwa kanga bana na Nzambe ba kufa lokola ba mbwa. So ki na ba plutôt ba tu bazo négocier même na ba médecin. Ba yi ba bana ba so ba bana na Nzambe. So ki na morgue ba tu bazo négocier même na ba tu morgue. Ba so mi chopo ya ba tu ba ke lokola ba so ko le bembe mayi wana a vivre na ngosa na makambo. Menzambe na bolingo na ye azoraka mutu ya mawana su ata asali mabe alakeli biso mabe atomboki mais lokola tombola Yesu Kristo lokola molobe na biso akozongi sataka mwana biso na biso. Amen amen. Mutakita mgena se utango sio Yesu. Et le verset 22, l'Éternel Dieu dit, voici l'homme est devenu comme l'un de nous, pour la connaissance du bien et du mal. Empêchons-le maintenant d'avancer sa main et de prendre de l'arbre de vie, d'en manger et de vivre éternellement. Et l'Éternel Dieu le chassa du jardin pour qu'il cultiva la terre d'où il avait été pris. Amen, amen. Zambe azalaki moninga ya mutu. Akomisaki biso lokola bana ya likinda tozwana ne ensemble. Maintenant kaka moto aboyi kokoyoka section Nzambe. Zamba bimisi na kati nelangane deni. Feti Nzamba bimisi biso na kati motema na ya azalaki leo. Na bolingo Nzamba la kati biso kola mwana. Papa biso bana ye papa. Abimisa biso deja na kati loko. Mais na mawana Nzambe atini Yesu Kristo po azongisa biso na kata ya bolingo na kata motema ya Nzambe. Molimo santo ndiye komi kwa konsoler biso toka mwana kata likambo. Soko kitika na kata mukanda jeunesse wana abandi ko pesa lenge nini mutu akokufela. Mutu utaki na putulu, bonga kozonga na putulu. Bongo nyoka koliaka ka putulu na suka na mbula na mukili na bomo ene mobile. Mais putulu o nyoka kolieza nini? Mais saka yo mutu. Parce que yo mutu utaki na putulu songi na ozonga na nini na putulu. Mais bila ya nyoka ndaye saka yo mutu. Nyoka za diable za image ya Satan. Ba changer comme ndio ko ba pesi comme nyoka. Nge Satan premier ange Nzambe mona Nzambe apesa confiance na kata lolo. Kama Nzamba bwenga na kata lolo na kata pakati apesa kombo ya Satan. Nyama ya mayele mabe. Nyama ya songi accusateur mokaboli ya batu mopanzi batu. Ya linga mona tesika basangani boda bolingo. Esika mo Nzambe basangani te, esika bana Nzambe basangani ya kolinga te.
akoyaka akotaka ka bokabo na kati na bino tala bisele ya Satan yango tosenga na bana Nzambe bazonga na kati ya makolo na Nzambe afeke eloko oyo eyela biso te biso za ba oyo tokitanaki na nzela na Yesu Kristo na biso na kati na mboko oyo toyebaki Yesu Kristo te bayuda te bakolo Yesu me biso toyekozwa grâce ya kolia makambo na Nzambe bayeti biso na kati ya mokanda ke bilei bakopesa bana bato bapesa ngo biso tobotami na ngolu ya Yesu Kristo ya bolimo sana amata na ekulusu akufa asopa makila po yo na ngala etozala bato siko grâce oyo okoperdre yango mpo kofuka mela likolo Nzambe apesa mawa na kati ya mboka na biso afongola bato miso ya molimo bato bamona suka ya mokili ya Satana mosala Satana elingaka nini afongola bato miso ya molimo bamona ke mutu tozokende kopesa kofuka mela nyoka aza lolenge nini elilingi ya ngombe aza demo ya makasi ya franc-maçonnerie demo ya makasi ya sans pitié mais na Nzambe tozokwea tozolamuka tozosenga bolimisi nayali boza movanga nasenga bolimisi mpo natambulaki na kuta mpo nakweyaki na kanda nakweyaki na ekopo Nzambe aza Nzambe ya makolo mais na diable aza sans pitié soki okwesi libaku ya 1 mois okofuta autant de litres makila okosuka wapi tanga mukanda ya Jean 3 chapitre 16 on a 2 lignes 2 versets 4 Jean chapitre 3 le verset 16 la Bible dit que car Dieu a tant aimé le monde il a donné son fils unique afin que quiconque croit en lui mais il ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Satan obunga na bomo ya seko zanga yango pona bokonzi ya mboko pona libala pona musala pona titre ozwa bokonzi ya samukili ozanga Yesu Kristo ozanga pena lola obunga lokola Mungu na kata biloko na kosenga conseil na bana Nzambe ke tolanda nde Yesu Kristo tondima ye po tobunga te tokufa tomona Nzambe po tobunga te mais misala na biso ezala béni les entrailles na biso ezala béni bilanga na biso ezala ya kopambwa makasi ba église na biso etonda na bunzambe tosala na bolingo na ante biso bana Nzambe tosimba na makasi po bana nyoka basimbani makasi soko kiata pa muta enkanka muta franc-maçonnerie baza na baloge na bango ke mutu na biso leka pa mutu na mnaza kuna akopesa mamo mot de passe mais bongo biso bana Nzambe muta miso na kopesa muta imbangise mot de passe muta labor na kopesa mutu ya peine de vie mot de passe mais tout le mot de passe moko ya komba Yesu Kristo l'amour et c'est tout ça on a kata bolingo ande okuma so nzela lolo to kima masumu to pesa masumu kongo afeke Nzambe akota na kata mutema azonga na biso na kata mutema na ye po lobi to maso sema na kata mboka na biso po lobi to maso bisema na kata bongo na biso bandako na biso to pesi mbote na bana Nzambe nyonso bataka makanisi na kata ngomba oyo ezalaka ngomba ya prophète no kiteme ezalaka ngomba ya Nzambe lieu de prière mode to benga mode des oliviers eza lieu de prière sika secours ya bana Nzambe nyonso ya Kongo mobimba ebikisama yango ya mokili mobimba ebikisama kana ngombo oyo batu baza na poto bazwaka secours na ngombo oyo batu baza na Angola bazwaka secours na ngombo oyo batu baza na Afrique du Sud bazwaka secours na ngombo oyo donc veut dire monde entier biteli nyonso ya Congo tozwaka secours na kata ngombo oyo awa tobengani mutu te tout corps de Dieu mwana Nzambe serviteur de Dieu moyembi tozana posa na bino kate siko parce que pona kosangisa mayele to force ya bana Nzambe afin que ya Nzambe ekende liboso Satana yoka soni bongo lokola mo message to kopesa numéro ya téléphone oyo ezali ya WhatsApp na mususu ya fourchette to bakisa po batu na Nzamba na Nzambe na kata mukili bo simba et pesa pe batu secours na kata musala Nzambe to pesi bongo numéro ya WhatsApp ezali plus 243 089 82 28 089
82 066 07 089 82 066 07. Pour Africell, ezali 0900 42 18 41 0900 42 18 41. Prophète Enoch, tozali dispo pour na koyamba bino du jour et nuit. Toza awa na ngomba to bimakate, tosala musala nzambe. Banda ko ezali, mais ko la nzamba pesi temps, to va na ngomba pour na kosenga na boka sabali pour na kobuta. So moment oyo, tozo bunda na mboka na biso Congo. Moment oyo biso bunda la Congo, batu bazola shawarma. Moi biso bunda la Congo, batu musu balali na bambetu. Moi biso bunda la Congo, ça n'a pas lié. Il y a pas limité le Congo fongama parce que bakangi lokola Congo na kati azo fongola te abo limité fongama biso toko simbisa maboko biso nyonso lokola bana Israël tombola ki maboko ya Moïse de gauche à droite afin que lo le ganga Israël elong biso to simbika le ngwa to simba na maboko biso bana Congo bana sa moyi isika to simbisa ka Yesu Kristo to tomboli maboko likolo pona ko kumisa monene na Nzambe mboko eza délivré. Ça va pas me le dire.